M23 ezala toujours très proche de la famille Tshisekedi. FARDC ezali pe créature, ezali pe œuvre à Paul Kagame. Vos dirigeants actuels, bazali ko travailler pour na Paul Kagame, sont des travailleurs à Paul Kagame. Et pas dans bango solution beaucoup économique à la koyate. Maman Gisèle Pella, tant que va refouler en tant que sujet belge. Bazali belge, on va refouler la peau. Mais je vais banner un belge à la partie politique qui a Congo, quoi que nous représenter. Qui na Congrès international socialiste comme congolais. C'est pour ça qu'il y a la Belge. Na Congo tozui libabe ya kozala. En tout cas moto oya tchaki Félix na mutu ya Congo. Ayina tellement ba congolais que amona ki punition ko pesa ba congolais ta pesi biso Félix. John Nyakeru azalaki chef à protocole adjoint ya Hippolyte Kanambe. Tant bato yi de pesa baza ko bunda, ye azosala na Kabila. Félix a komi wana et komi likambo ya famille. Jeannette Nyakeru azalaki diplomate na ambassade ya Rwanda. Ça c'est vrai. Batuno sobaye dans Denise Nyakeru avandaka na Londres et pas inaye tango oyo azalaka copine ya Nyoka Longo. Ezalaka na Londres. Bino bomona kete bomona kana za yanke ko sakana te. Ye ba séculaire au sakana te. Oyi ba séculaire bando sana ndenge zaki ezalaka ndenge ni phénomène. Ba mibali ba otambo na ba boîte aux lettres bazo lukaka ba chèque ba tubanini. Soki bazu chèque bavandi bakoti na laboratoire bamodifie yango babongisi yango bakotisi na banque. Voilà ce que ezalaki mosala ba Denise bavandaki kosala desika kutanaki na Félix mpo bazalaki bato ya mile moko de Félix azwaki mwasi ya connaissance na ye atie basemeki na ye mibale mbala moko ayokaka ata soni te bimisi plus de 500 000 $. Déjà bénéfice oyo wenge yango kosala soki basali bénéfice ekoma dia montant oyo ya mbongo ya 500 000 wana bapesi bango babimisi 40% oyo bango bakopesa na FARDC ekozala moins de 500 000 wana. Pourquoi pesa 500 000 oyo bango na FARDC? Likama ezali Félix Tshilombo. Peuple congolais tomi kosana te ba oyo toza komonaka o M23 oyo bake Kagame na Félix na oyo bakutaki na Angola oyo Félix aleli tout ça c'est du théâtre. Félix azali travailleur ya Paul Kagame. Okoki lelo te kobundisa Paul Kagame otika Félix, okoki lelo te kobundisa Félix otika Kagame. Bango nyonso tu wana baosala kaka père moko. Po lelo batia Félix lelo oyo azala lokola punition de Dieu pour le peuple congolais. Mais Jean-Marc Kabund pas azalaki na kati. Lelo Jean-Marc Kabund akoya koyebisa biso lelo oyo biso toyebaki te. Awa oloba nini? Denise Nyakeru déjà même ata na kati ya foyer na bango, même ata na kati ya foyer na ye na awa na kati ya libala na ye, c'est elle qui avait toujours le dernier mot. Ye vraiment yende mutazala taka toujours pantalon et puis ndenga zo sala mo siko azali moi si moka zana pouvoir rebeller malgré bomona ke silencieuse wana azaka vraiment na pouvoir rebeller azali yanke ya kosakana te bomona ke wana ndenge Olive za kotambola ka wana koya kosala ba inauguration gauche kokendaka na droite boui Denise azo komona ba otia ipenda écran ya munene liboso et wana ekoleka te mais asa akosala ndenge nini po asilisa ngo akokate po na baakord oyo Félix asinya bakoki kotouche na suki ata moko te ya membre ya famille Kabila baonoputana kaka na biloko ya mike bongo. République démocratique du Congo est commis désormais officiellement les 7e membres de la communauté des États d'Afrique de l'Est. Officiellement, Tshilombo ateki Congo. Comment koyi koya kosangana bato oyo depuis 20 ans oyebi ke balukaka kokota na mboka na yo mpona bazwa minerie oyebi ke baza kobomaka peuple na yo mpo barepeuple bango baremplace bango na ba oyo ya bango ezalaka volonté ya Rwanda. Donc Congo a gagné le Congo officiellement, le Congo est parti. Bandeko Balandi ya Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. Mbote na bino, vous allez belé ba ebozui libaku ya kolanda maman Joël Kombe na banda kuna bino ya kokota biso na banda kuna bino na numéro ya sika. Ya émission vérité de tout côté, o tozali ne sengo ya kokuta na bino bipai wapi to solola
na mwana mboka Bobo Congo oyo azali bongo vice président ya CCDP oyo ezali kokambama bongo na mwana mboka Odombo po ete tosolola mboka na kati émission na biso mokolo mwa lelo tokolobela situation sécuritaire ya mboka na biso République démocratique du Congo malgré réunion oyo esalamaki bongo na ngambo ya Luanda mboka na biso ezali toujours na insécurité lelo jour pour jour oyo Bunagana ezali toujours occupé sous contrôle ya bayi M23 tokozwa réaction tope eyano ya mwana mboka Bobo Congo na Maiwana lelo batalisi biso ete République démocratique du Congo ekomi 7e pays officiellement 7e pays ya EAC tokozwa réaction mwana mboka Bobo Congo tokosolola maezali koloka kolekana tokoyoka entre Mama Olive Mama Denise Nyakero qu'est-ce qui se passe sans oublier maezali kolobama ba résistant ba congolais balobaka ete producteur ya concert à réconciliation ya bana wenge ezalaki bongo président de la République mais kasi lelo tokoyoka na ba preuve lelo tozali komona yango ete misolo ebimaki na caisse publique na caisse ya l'État mpona kosoutenir concert ya réconciliation ya wenge plus de $500,000 mbongo ya paisible congolais citoyen wa komona pasi apport ya concert wana na bomoi ya bacongolais ezalaki bongo nini nde masolo tokobeta na kati émission na biso mokolo mwa lelo sans plus tarder nakopesa matondo mingi na Joël Gonago chasseur d'image Vincent na Cordo pe mwafuku pe na yo Popol Ayombe ozwami bongo sima caméra déjà tokozwa mwana mboka Bobo Congo na nzela ya téléphone. Allô bonjour mwana mboka Bobo Congo. Bonjour Maman Joël Kombe. Boni CCDP résistance et santé. Merci mingi maman. Na pesi mbote mingi na balandi nyonso surtout ya Plus Clair Télévision na pesi mbote na équipe technique nyonso surtout ya Plus Clair Télévision et puis na bana nyonso surtout ya Congo esika bazali na pesi bino mbote biso en tout cas na CCDP tozali malamu toza kokoba selon calendrier na biso toutaki kosala pour la première fois na histoire ya résistance toutaki kosalisa koorganiser conférence il y a des jeunes congolais il y a des jeunes congolais alors tu peux ça qui bango cadre ba ya koloba ba préoccupation na bango ba attente na bango ba desiderata na bango ne surtout wana tu peux ça qui bango cadre ba ya ko to ya to sur là nazo profiter d'ailleurs na micro na yo pour na pesa merci mingi na bana mboka Patrick Mbeko Kerwin Maizo na Patrick Mboyo o bazalaki ba orateur ya ba animateur ya conférence wana en passant na PCP mbote na Mama Dorcas jeune na biso CCDP oyo organisaki yango na Mama Gloria Mulopo po basalaki nini et puis na bosani pété et pas ndeko Charles Onana na ndeko Ale Bolojwa o basalaki ba message na bango na musika malgré technique esalaki biso défaut en tout cas CCDP ezali bien le 23 oyo tozali kobenga pe bandeko ba congolais nyonso surtout oyo nyonso to alingi Congo oyo nyonso aza na esprit ya résistance oyo nyonso to abundaka na esprit ya papa Honoré Ngwanda aya topanda to réfléchir sur l'avenir ya Congo tokozalaka asu baspectateur te ezali kaka teke kuna Kagame asali basigné bacontrat na Kagame basali baaccord oyo baélection na 2023 biso tosalaka bacommentaire nakanisi ntango yango se ekoki oyo esengeli biso tu tovanda tosangisa makanisi na biso po tokende vraiment sikoyo na esprit ya conquête du pouvoir. Matondo mingi mwana mboka Bobo Congo mpona korépondre na invitation na biso mokolo mwa lelo réaction na yo en tant que patriote résistant après réunion to pe rencontre ya Félix Antoine Tshombo Tshisekedi kokamba mboka elongo na Paul Kagame sous médiation ya Joao Lorenzo toyokaki bango koyebisa biso ete ba signé accord moko ya CCDF mais du coup toye kolanda ministre ya affaires étrangères ya Rwanda koloba ete il y a pas eu accord ni CCDF M23 babimisi document moko bipai wapi batalisi ete Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya banda ko soutenir bango wuta kala et d'ailleurs porte-parole
azali moko ya M23 et puis na kati ya communiqué basila ko sala batalisa ki lolenge nini aprometaki bango ete M23 elingaki koma unité moko spéciale oyo engeki ezala sous contrôle na ye mpona kopacifier situation est to mpe situation sécuritaire ya mboka na biso analyse nini ozali kosala face na makambo nyonso parce que tomoni ondie mpe rencontre ya Angola e aboutir na eloko te nabakisa mpe na question na yo Kagame mpe alobaki mpe il y a pas longtemps que bakolo M23 bazalaka na Kinshasa. Mama merci mingi na motuna na yo M23 tobosana te ntango ebandaki na 2012 ebandaki na 2012 babimaki officiellement mpona kosoutenir mpona kosenga vérité des urnes ya Etienne Tshisekedi. M23 ezala toujours très proche na famille Tshisekedi. Nase na loba yango na ba occasion. Ngai kutu na lobaka yango ke M23 ezali ya famille Tshisekedi. Bazalaka toujours très proche na famille Tshisekedi. Bande kotozo bosana nazo rappeler bato na 2000 nani ndeko Mamadou Ndala pe ya sonam na général Baouma na aide ya MONUSCO na force spéciale ya ba Tanzanien. Babengani M23 wana baganye bango batindi bango tina libanda ekomi bapare na bango baugandais Museveni na Kagame na bapare na bango ba mindeli balobi il faut bokende ko négocier mais ezalaki na député moko na Kinshasa azalaki député na Kinshasa mbala mo bomonaki ye na batable de négociation na kaya ya M23 Roger Lumbala ozobosana Roger Lumbala akendaki kuna et puis akomaki recherché akomaki be kozonga ya Roger Lumbala na Kinshasa esalami na nzela nini après banini rencontre ya Genève esika basalaki rassemblement oyo rassemblement esengaki ba entre guillemets ba prisonnier politique na ba opposant politique oyo baza libanda bazonga ezalaki demande ya rassemblement na ya Senko esika Roger Lumbala azongaki mais ntango Roger Lumbala azongaki bayaki koyamba ye na Tupoi na bato ya IDPS azwaki maloba alobaki nini akendaki kuna na M23 pour représenter Etienne Tshisekedi tobosanaka biloko wana te akendaki koreprésenter Etienne Tshisekedi et lelo oyo sikoyo soki garçon wana kombo na ye Willy soki Ngoma alobiki azalaki membre ya IDPS abimisi bafoto Félix ayebi ye bien il y a eu toujours connivence entre la famille Tshisekedi et le M23 M23 comme groupe une partie ya armée rwandaise eloko ezali lelo foto yebaka yango ke na conflit armé oyo ezali kotouche lelo mboka na biso ezali kaka armé moko moto ezali kobundaka armé moko ezokokabola barole il faut toyebaka yango ke oyo boza kobenga lelo FARDC ezali mpe armé oyo Paul Kagame asala M23 mpe ezali mpe groupe armé oyo Paul Kagame asala ndenge moko mpe ezali na oyo ya ye moko oyo ezalaki armée patriotique rwandaise échangea lelo kombo nayebi te soki ekoma nini ezali mpe kaka ya ye ndenge pasala bagroupe ebele bima na bangomino banini tout ça ezali kaka ya Paul Kagame na bandeli yango FARDC ezali mpe créature ezali mpe œuvre ya Paul Kagame ekozala ndenge nini mpo FARDC eza ya lelo te armée na biso force armée ya République démocratique du Congo ebandi lelo te comment est-ce que yo okoma lelo ya Kagame mama FARDC ezali ya Kagame yokana yebisa bino FARDC ezali ya Kagame mpona nini ntango Kagame na armée rwandaise ede na baarmée ya bapays mosusu donc baérythrée Uganda Burundi na Angola baye babengani Mobutu le 17 mai 1997 ntango babengani Mobutu babomi na armée oyo ezalaki Mobutu phase forces armées zaïroises babomi yango bazwi tous les militaires oyo alingaki azala lisusu na armée ifa kende bango mo bamandaki kobenga yango formation bakende basokola ye moto na Kitona batindaki bango nyonso tu na Kitona sikoyo ekomi bango bakei mais entre temps il y avait une armée na kati ya mboka oyo bango bayaki na bango bazobenga oyo bakaduku banani bayaki na armée wana na Kitona kuna bazwi ba meilleur élément ya phase baempoisonné bango babomi bango na konyokola na banini bakufaki vraiment ebele mpe babimaki na bango armée ti lelo bazonga su te mais sikoyo baoyo batikala ye kuna
na ba oyo bango bayaki na bango il fallait basala armée mais mutu asala armée wana ezali James Kabarebe oyo azalaki air wana chef d'état-major général oyo azali lelo conseiller spécial en matière de sécurité ya Kagame azalaki pe ministre de défense ya Rwanda ye mutu asali armée oyo ya biso oyo eza lelo na Congo bobenga FARDC James Kabarebe mutu asali yango mwana mboka Bobo Congo okolobela infiltration to okolobela armée lolongo lobi parce que tikanga na sisa mutuna na ngai parce que awa lelo to biso ba congolais to kumisaka etumba ya ba mapinga o ba telema pona ko défendre mabele na biso Mamadou Ndala général Bauma bambunza mabe ezali ba mapinga oya FARDC oyo ba telema ki ba bundiki no lelo bazali ko telema ba ko bunda okolobela infiltration to koloba ete lelo to ba ete ba nyonso bazali na kati ya FARDC lelo bazali ya Paul Kagame nazali kolobela infiltration te nazali kolobela armée en tant qu'entité nazali kolobela armée en tant qu'institution phase ekufaki le 17 mai 1987 batiaki bango à déroute phase epanzanaki mais sikoyo James Kabarebe ntango bakomi le 17 mai Laurent Désiré Kabila a s'autoproclamé président de la République à partir de Lubumbashi. Kozonga a commis à Kinshasa une semaine après, ordonnance à Liposo Salaki à Nomaki, James Kabarebe, chef d'état-major général, il y a armée. N'a comme mission, il y a qu'à réorganiser l'armée. Il y a qu'à réorganiser l'armée au Tozali na yango, lelo, moutoua sali yango, moutoua réorganiser yango, moutoua restructurer yango, ils allaient James Kabarebe. Donc, à ça, il y a un compte à Rwanda. Armée au Tozali na yango, lelo. Okay. James Kabarebe moto ya sali yango basikoyo ba généraux oyo utu kotanga ba vaillants généraux utu kotanga ba Bauma ba kol même ata Mamadou Ndala même ata ye ba Puza Mabe bango bazali ba rescapé ya phase bango bazali esika batu bakendaki na Kitona ba bendaki pe mwandambu ba bendaki pe mwandambu pona ba kotaki na armée oyo James Kabarebe basalaki pe basalaki 2 ans. Après, Kabwana qui Laurent Désiré Kabila Bengani Bango le mois d'août, le 1er août, le 2 août, va attaquer. Mais l'armée, on est continue qui les alliés tirent l'eau. Si 2 ans après, Laurent Désiré Kabila a qui tenté à restructurer l'armée pour y na tourner à sa pouya qui na armée il y a Namibie, il y a Angola, il y a Zimbabwe. A qui vraiment terre pour ça la armée. L'air peut baboumier. L'air baboumier. Bakei pour ça la théâtre et c'est quand bakende côté Kapungu pour signer accord il y a dialogue intercongolais na Sun City kuna esika bakende qui vraiment côté Kapungu pour kuna sikoyo ezala ki bon to bomi Laurent Désiré Kabila to zwimboka il faut to kapola sikoyo gâteau biso bato to bundaki yango no monaki basala ki 1+4 c'est-à-dire quoi vice-premier ministre moko kombo na Jean-Pierre Bemba chargé à finance azalaki na émanation ya Uganda donc AFDEL azalaki na émanation ya Uganda abundaki pe na compte ya Uganda ye pe falozo part na ye vice-président Mususu chargé à défense ibango bawela ka défense Ruberwa ye wapi ye RCD Goma émanation ya Rwanda ye sikoyo pe après Zaidi Ngoma azalaki pe ancien RCD Goma batie na compte ya opposition non armée et puis Nazaina Yerodian Dombasi a représenté ba oyo bazalaki proche ya Laurent Désiré Kabila pour na connaître vaseline pour na olexapilil yango bakabolaki batu gâteau bongo mais sikoyo Robert Wandem bazalaki vice-président chargé à défense a continué na musala oyo James Kabarebe asalaki yango no moni mutu lokola Kasongo oyo aza lelo général Kasongo oyo bobengaka ye général Kasongo ya ville ya Kinshasa Kasongo azalaki koteka azalaki Kadhafi na ville ya Goma ntango bango bazalaki Goma na kati ya pénurie ya nini ye azalaki na bareserve ya carburant azalaki koede bato wana bato RCD batuti rwandais wana aza koede bango na bacarburant ntango bayena na Kinshasa akomi komanda Kasongo ntango bakaboli bagrade akomi mbala moko colonel tin ndenge azali lelo bazali ebele Amis Tango Fort, inspecteur général lelo ya armée, azalaki pena bango kuna na est na nini banda na RCD Goma baya na bango sikoyo tango bomoni ke armée to koma mbala moko na 345 officiers
tuti rwandais bakoteli na banzela wana bazali pe na bakongolais mususu oyo baza bakongolais na position nzoto peut-être na kombo mais bazalaki déjà na service ya Paul Kagame bakandaka et que bayebi que Paul Kagame basakanaka na soko omeka kobalusa kazaka omeka kotrahir ye kombo na oliwa ndenge basalaki na Delphin Kayimbi akufi po akanisaki ke Félix azwi bokonzi et que Félix a changer makambo. Mwana mboka bobo Congo nini batu bakoki ko retenir parce que apparemment congolais s'attendaki na kimia na partie est ya République démocratique du Congo après rencontre ya ministre sommet na Nairobi et kimia ekutamaki te na Angola pe ekutani te nini bakoki vraiment ko retenir. Nazali koyebisa peuple congolais que esi tosali nyonso ezali lelo te ezali te kaka na Félix Tshilombo nde bamandi kosigner baaccord de paix na Rwanda ezali lelo te et tout ça ezongaka na yango kaka tosignaki baaccord ya Sun City bamemelaki biso CNDP bosignaki baaccord na CNDP na 2009 ememelaki biso M23 bosigné baaccord na M23 na 2012 na 2013 lelo on parle encore de M23 mais tout ça ekosilaka na yango te soki yo moko peuple congolais pour se prendre en charge te il faut biso moko to banda yango ke toyeba yango ke oyo bozali kokanisa lelo ke bazali ko représenter bino vos dirigeants actuels bazali ko travailler pour na Paul Kagame ils sont des travailleurs à Paul Kagame et pas na bango solution moko ekotika la koya te donc ezali faut bino peuple côté ma bosa la révolution ko benga na bazwana nyonso tout ndeko sala ke ba Rwanda pe bakima ndeko sala ke ba tout pe bakima. Mais ceux qui vont se la canne encore nous se trouve Amani 1, Amani 2, Sokola 1, Sokola 8, et encore à Sun City, Nyon se trouve aux Akozelaka, pour faire avancer Bissotan et l'eau pour mon côté, basé dans la carte politique, il y a Bomalère. Basé pour avancer, pion là-bas. Matondo mingi mwana mboka bobo Congo mona lolenge ezali kotambola lelo social ya ba congolais pour déjà prix ya carburant ezali vraiment komata transport na Kinshasa et komona na te parce que carburant et matière ce que ezali dit na crise ou ezali koleka na to pe kosala entre Ukraine na Russie to pe ezali na problème congolais. En tout cas il faut s'attendre à pire ezakoya par rapport à carburant au bomoni ezamuke pire ezakoya ezali te que parce que toza na guerre na eza na problème ya Ukraine na Russie peut-être ekoko za la cause oui mais ezali pe pona amateurisme ya ministre hydrocarbures na incompétence ya ministre finance na ndenge nini na mama déjà na pesa exemple oyebi ke la République démocratique du Congo comme état comme pays importa carburant te aza atana 1 litre ya carburant ya réserve ils ont importé carburant au bomonaka basalelaka na kati ya Congo ba fournisseur bazaka particulier parce que je me souviens tant on a komaki nazaki proche na dossier wana à l'époque ezalaka pour la licence comme pour importer carburant de l'étranger ezaki à l'époque 30 na équivalent à $30,000 tu connais tout ce combien 20 ans après yo moko siki ba importateur wana soki importer carburant na ye akoya kotia yango na dépôt na zaïsep ezali musala ngo ezali kaka dépôt kaka ko entreposer ba carburant ya ba fournisseur na libanda soki fournisseur aye na dépôt aye na carburant na ye atie wana akoteka yango ye moko fournisseur tanga kuya nango pour fournir bongo pour signer contrat na zaïsep pour na entreposage et puis na associer pour nini contrat de passage babenga yango pour sozir soki ye mtazana ba bateau soki ba pétrolier telemi ya minene lokole komaka na ngambo ya fleuve te sozir mtazana azana ba barge oyo akoki kolongola ba carburant na bateau et puis ba tindi yango na ango et na zayi septi na masina soki basali bongo fournisseur wana akoya ko carburant na ye apesi yango siko epa ya ba revendeur bateau bazana ba station na bango tomonaka station Elf station Eni bani basombaka ba carburant epa ya ba fournisseur wana sikoyo ye tanga koyisomba carburant na zaïsep epa ya fournisseur ye mutu akofuta sikoyo ba frais nyonso akofuta ba frais ya DGDA ya ofida akofuta entreposage na zaïsep akofuta babenga yango bonus frais ba taxe moko ezaka ya ministère économie
ya secrétariat général ya économie akofuta soki nsima nyonso to na silisi yango azwi carburant na ye akende yango na province neti soki ayina ngo na kinshasa afuti frais ya hôtel de ville afuti na taxe routière ndenge carburant etamboli na nzela afuti na taxe routière afuti frais ya hôtel de ville nsima soki station wana eza na commune ya lemba par exemple afuti mpe na taxe communale ya lemba opo nde bataxe ezali ebele wana donc soki asombaki par exemple une tonne ya carburant na $1000 ere atie bafrais nyonso tu wana nsima ye mpe fatia marge na ye likolo ya bénéfice yango carburant ifo ezala cher mais sikoyo ngai nazoloba likambo ya compétence mposa nayokaki bainsanité moko epai ya garçon moko ya député j'ai oublié encore son nom je crois c'est mamba soki nani epuis na ye ministre yango ya sinistre ya finance alobi bango babongisi 42 millions ya dollars oyo bakopesaka epai ya barevendeur na concurrence ya 400 euros 400 francs congolais par litre 400 francs congolais par litre ce qu'on a mis tunaki mais asali bacalcule sur base de quoi parce que quantité ya carburant ya quantité ya carburant oyo rien que na Kinshasa ekonsomaka ezali au moins 20 000 tonnes oyo Kinshasa ekonsomaka ye ntango osali calcule na ye soki osali calcule omonaki azobimisa mbongo azobimisa eza mpona 10 000 tonnes ekosala ekofavorize spéculation bato baza na carburant bakoboya koteka yango na fc bloke bosatendre vraiment na pire bosatendre na pire parce que amateurisme eza likolo eza makasi place wana occasion kosulola yango malamu matondo mingi mwana mboka bobo Congo oyambi lolenge nini komona lelo kotambola na ba réseaux sociaux tomoni mokambi ya Sénat na komba baati lukwebo accompagné na lolenge bakobenga ye lelo vice première dame maman Gisèle Mpela oyo azalaki humilié mikolo milekani awa elongo na bana ya président de la République ntango barefulaki bango mpona kozongisa bango na Belgique bipai wapi bazali maman Gisèle Mpela tweeté to asali publication na Facebook na ye alobi ete akendaki ko représenter mboka na biso to pe parti politique na ye nde memaki ye na bisika wana ekolobisa bayimboka ebele réaction na yo en tant que patriote mwana mboka boboko namonaki baimage yango namoni mpe bacommentaire ebele mais ngai nakoloba kaka bosembo nakoloba ke akendaki ezalaki congrès ya international socialiste et pendant très longtemps IDPS ebandaki kokende kosiéger na congrès wana ezalaka baparti socialiste nyonso tu ya mokili oyo baza bamembre oyo balinga kosadere bakoki kokota kuna ye mama Gisèle Mpela asala mpe parti politique na ye alobi ke ye ligne idéologique na ye ezali socialisme donc azali mpe na droit ya kokota kuna neti mpe bato nyonso tu biso mpe CCDP nyonso tokomi parti politique tokoki mpe soit kokoti na oyo wana soit bokoti na oyo esangisaka bato ya droite soit ekoti na oyo esangisaka bato extrême gauche boza libre ya kosala yango donc ye mpe akendaki peut-être na cadre wana lokola baati mpe aza na parti politique na ye alobaki mpe ye mpe aza socialiste akoki mpe kokende mpe bakutani en tout cas mpo na ngai personnellement nazoloba bango ya solo ezali scandale te mais eloko ezali koscandalize ngai ezali ke ntango barefule ye en tant que sujet belge azali belge yango barefule ye na congo mais soki ebandi nini une belge akende kosala parti politique ya congo po akende koreprésente akende na congrès international socialiste comme congolaise et pourtant ye aza belge eloko wana nde motu eza koscandalize ngai mais soki parti politique na bango soki azalaki congolaise parti politique ya bango esadere na international socialiste qui est un fait privé en tout cas eza scandale te et biso soit clair mais kasi au même moment nayebi te soki mpe kozala scandale to mpe scandale te après nomination ya John Nyakero comme ambassadeur ya mboka na biso na Kenya lelo tokomona tokoyoka kombo ya Jeannette Nyakero ambassadrice ya mboka na biso na Ghana alors que selon les informations mingi le patriarche Julien Tchakudia oyo azali na Londres bisika bazalaki abeta koloba lelo elongo na bakongolais misusu ete azalaki mpe kotravailler na compte ya Rwanda na Londres lelo ambassadrice
ya mboka na biso na ngambu ya Ghana, réaction na yo to pe commentaire. Wana nde ezali scandale. Wana ezali scandale parce que na Congo tozwi libabe ya kozala en tout cas moto oyo atiaki Félix na mutu ya Congo ayina tellement bacongolais ke amonaki punition kopesa bacongolais tapesi biso Félix. Eloko oyo wana ezali ya solo. Déjà nazoyoka mawa mpona bandeko oyo ya IDPS oyo babundi bambula ebele bapapa Valentin Mubake, bandeko Jacques Chabani, bazali ebele, Bruno Mavungu pe ya sonam, Rémi Massamba, bazali vraiment ebele oyo babundi bamoni pasi mpona IDPS, bapapa Nzita, bapapa Mufakol Tuyo, bazali vraiment ebele babundi mpona eloko wana. Mais soki tozwi kaka bitumba oyo ya suka awa na 20 dernière année awa, mais ntango bapapa bandeko Valentin Mubake na bana baza kobundisa pouvoir wana mpona bango babengana bango baya kozwa mosala en espérant, et puis en espérant qu'ils allaient faire mieux que pouvoir bateau bakutaki ntango baza kobuta. John Nyakeru azalaki chef à protocole adjoint ya Hippolyte Kanambe. Ntango bato IDPS baza kobunda ye azosala na Kabila. Sikoyo Félix akomi wana ekomi likambo ya famille. Oyo babundaki bitumba batika na libanda, oyo babundaki te parce que baza na famille bango nde baza kotombolaka. Mama likambo ya mama Jeannette Nyakeru. Jeannette Nyakeru azalaki diplomate na ambassade ya Rwanda. Ça c'est vrai. Bato nyonso bayebi yango. Denise Nyakeru avandaka na Londres epai na ye ntango oyo nakutanga naloba eloko moko eza nango vraiment privé bato bo tenir compte nango te. Maintenant loba ngo ntango oyo azalaka copine ya Nyoka Longo ezalaka na Londres. Abimi Londres na ba circonstances oyo ye moko ayebi oyo bino bomona kende na za yanke ko sakana te ye ba chekulaire au sakana te oyi ba chekulaire bando sala ndenge zaki ezala ndenge ni phénomène ngo ba mibali ba otambo na ba boîte aux lettres bazo lukaka ba chèque ba tubanini soki bazui chèque ba vandi ba kota na laboratoire ba modifier yango ba bongisi yango ba kotisi na banque na à l'époque ezalaka bongo so fo mbongo ebima au mona ba bimsa ba mo 300,000 400,000 et ba bongo ebele ba ndo bimsa mbala mo so pona okota na banque il faut que bana basi moko ba courageuse alati bien courageuse pour apporter la banque yenda bisambo donc et bien majeur dans système on est à kosakana te. Voilà ce que zaki musala ba Denise ba vanda ko sala aussi ka yoko kota na banque bimisi tambongo ba kaboy na batu na ye yango mobali na ye ya kala tango na ya kota ka boloko ya kimilon aye boyi na Belgique ndesika kutana na Félix po bazaki batu a milliers moko de Félix azwa moi si ya connaissance na ye bande bakutana batu ya ba milliers moko. Mais on les a débatté. Débat ezali atindi ye d'abord na Londres. Na Londres baboyi ko accrédité ye pour bayebaka déjà comme sujet rwandaise et puis un ancien diplomate ya Rwanda. Mais le ko ezaka ye azui atindi sikoyo na Ghana. Ati ba semeki na yemi balé mbala moko yo karata sonité. Kutunga na olobake mi balé tche misato. Po moko oyo esika Denise akomela kana Kinshasa na Mbinza ozone akufa. Mais azali peut représenter lelo na kati ya gouvernement oyo bien qu'akufa pour mobali na ye lelo oyo rwandais azali ministre ya défense lelo azali mobali ya Denise Nyakeru akufa. Donc Félix a déjà famille o wana na gouvernement kuna ata bato koyebaka te bazali kuna ebele bakutena bakutina mama o babengaka Ntamba Kalamba ministre ya mine, mais c'est la cousine germaine ya Félix baza kuna ebele c'est que la famille. Donc na Congo nanu tombona un tribaliste lokola Félix te aza tribaliste aza népotiste azali tout en tout cas azali calamité pour na Congo. Mwana mboka Bobo Congo koyoka lelo c'est vrai que bozalaki ko dénoncer déjà yango koloba ete producteur ya concert réconciliation abana wenge ezali bongo Félix Tshilombo Tshisekedi bawanganaki balbaki ete producteur azalaki bongo
Amadou Diaby nde mutu organizaki concert bipai wapi bayebisaki biso ete bakopesa 40% ya misolo ekobima na kati ya concert wana mpona kosoutenir FARDC. Lelo tozali koyoka ete 1 milliard de francs congolais pour dire 550 millions bamosusu babikutu 585 millions de dollars ebimaki na trésor public to bana kesi ya l'État mpona kofinancer mpona kosoutenir concert ya wenge mwana mboka Bobo Congo intérêt ya peuple congolais da concert oyo ebetamaki na le 30 juin ezalaki nini po 40% elingaki ebima po ekende kosoutenir ba FARDC to mpe eloko mosusu. Intérêt ya peuple congolais ezali te na kati ya makambo wana. Intérêt ezali intérêt ya Félix Tshilombo ye moko. Ifala sala oyo barwande babengaka ubwenge oyo bango na IDPS babengaka diosha yango ifala sala basala concert wana ezali nini esika batia ye wana bapesaki parmi bacondition bapesa ye akoki kotouche suki ata ya mutu moko ya membre ya famille moko te ya Hippolyte Kanambe akosala bagrimace ndenge alingi na Kongo bokuganga bokoyoka bambokopona ata mutu moko te ya famille Kabila azali malmené na kati ya Congo tant que Félix akozala wana yango bomonaki lere baskandale ebimi ya BGFI oyo bambongo bayibaki boye basalaki boye atindaki mbango alingi ete ya koboma moto po etushaki Selemani Toile oyo azalaki kala directeur ya BGFI aza membre ya famille wana et puis condition mosusu bapesa ye akoki jamais kosala ba honneur militaire ndenge ezalaka na bapays nyonso tu na mokili le 30 juin biso tomona evanda bongo bomona yango mpe omona marche défilé militaire bamilitaire bazopasser en revue batroupe en revue président déjà 4 30 juin depuis kazali président akoki kosala yango te sikoyo mpo asala ubwenge mpo akosa bato baye kosala eloko wana ya concert ya wenge bomonaki ndenge ezalaki politisé babimisi plus de 500 000 dollars babetisa concert wana ya wenge mais parce que babi 40% ekokende na nini déjà bénéfice oyo wenge yango kosala soki basali bénéfice ekokoma dia montant oyo ya mbongo ya 500 000 wana bapesi bango oyo babimisi te ekokoma kutu te et puis même ata so ekomi 40% oyo bango bakopesa na FARDC ekozala moins de 500 000 wana pourquoi opesa 500 000 oyo bango na FARDC batika ye Amadou Diaby abeta bitiki na ye donc nyonso tu ezali kaka ke likama ezali Félix Tshilombo peuple congolais tomikosana te ba oyo toza komonaka o M23 o bake Kagame na Félix na bakutani na Angola o Félix aleli tout ça c'est du théâtre. Félix azali travailleur ya Paul Kagame okoki lelo te kobundisa Paul Kagame otika Félix okoki lelo te kobundisa Félix otika Kagame bango nyonso tu wana baosala kaka père moko chaussure à gauche na chaussure à droite okolata moko totika mosusu bango mibale bazali soki tobakisi na Hippolyte Kanambe donc un vélo tricycle vélo ya 3 roues bango misato wana tokoki kokabola bango te okoki kokanisa te trouver solution na problème ya Congo otika Kagame olanda Kagame otika Tshilombo okoki kolanda pe Tshilombo te otika Kagame baza boto moko matondo mingi mwana mboka Bobo Congo lelo toyoki Jean-Marc Kabundu ancien président AIDPS ancien premier vice-président de l'Assemblée nationale kolaka peuple congolais bina date ya le 18 ya sanzo tozali ako briser silence ako pesa position na ye pe ako talisa nini o ya zali na yango comme makanisi na matali politique na ye oyambi yango ndenge ni tozela nini de la part de Jean-Marc Kabundu na yoki yango en tant que mutu en tant que congolais azana droit na ye ya koloba biso tokoki kopekisa ye te mais nazolinga nalobaka ke système oyo eza lelo na kati oyo lelo oyo ezonyokola biso mpo lelo batia Félix lelo oyo azala lokola punition de Dieu pour le peuple congolais mais Jean-Marc Kabundu mpe azalaki na kati lelo oyo Jean-Marc Kabundu akoya koyebisa biso lelo oyo biso toyebaki te aoya koloba nini parce que balongoli ye pembeni parce que balongoli ye bomoni na bacondition na bacirconstance ni balongolaki ye parce que ezalaki mpona intérêt ya peuple congolais te on a intérêt à l'unité, mais pas qu'il ait touché, pas comme un problème dans membre de la famille Tshisekedi.
yango eloko balongolaki ye mosala. Donc soki azalaki na problème soki abandaki kosala bafolie ivresse ya pouvoir te atobolaka bato bapine na balabala asalaka bongo so bandaki kosala yango te nde ti lelo aza kaka pembeni na bafélix wana ebongo lelo mpo balongoli ye mosala na bacondition basalaki wana aya sikoyo kobimela biso lokola azoro lokola ye sauver mais non azali mayon moko na kati ya chaîne wana aza na kati ya système wana il faut totraite ye comme tel ndenge tokotraite félix bakabuya bamiyibi tous miyibi nyonso tu wana baza pembeni na félix wana oyo Nicolas Kazadi, Babilomba, ndenge tokotraite bango na ye pe jamais kabu. Na ye pe na kati na ba kabila bango no surtout bana ka ba visa les caméras bango tout bana kata système wana. Po ezo nyoko na peuple congolais lelo, po ezo teka Congo lelo e pa ya bapaya. Donc akoki na ko rêver, ki na ko sa to ya ko ka soka ko lobani mais akanisa te ki ya ku ya a promettre te ko yende so ko biona ya ko ça. Non parce que ko sala ngo asala ki yango te. Merci. Bakomi awa ekotambola mwana mboka Bobo Congo information selon laquelle première dame actuelle première dame confisquaki ba clé ya salon VIP ya aéroport international ya mboka na biso ya Njili po ete ancien première dame agwa kokota te na kombo ya Olive Lembi. Qu'est-ce qui se passe au juste parce que toyebi ete Kabila ko kamba lisusu mboka te bazalaki pe na libala coalition esili ekufa na yango mais kasi les deux dames bazali vraiment bazali impliqué na ba gestion ya mibali na bango penza de prêter pe bango te batu ba ko kamba mais qu'est-ce qui fait que mayewana elekana entre les deux donc na yebi bien que basala ba démenti Denise Nyakeru déjà même ata na kata foyer na bango même ata na kata foyer na ye na awa na kati ya libala na ye c'est elle qui avait toujours les derniers mots ye vraiment yende mutazala taka toujours pantalon et puis ndenga zo sala ngo siko d'ailleurs bomona ki ndenge Jeune Afrique na RFI bakomaki ndenge basala ki histoire ya arrestation ya François Beya donc ezaki décidé na ye muta bengi Félix banda na nini bazo benga Félix na réunion zo yambata za coïncider après 12 appels ndenge ko za Félix a répondre FC que to kangsa Beya awa. Donc, Azali, moi, si moi, quand on a pouvoir rébeller, malgré bon, on a que silencieuse, on a vraiment le pouvoir rébeller. Malgré belé ya calme, bato belé ba sepelaka na douceur na ye, lolenge ba monelaka ye. Ezali apparence ya maya lak. Maya lak au mona ngwe ninganaka te kendo tcha likolo komona. Azali yanke ya kosakana te de bomona ke wana. Azali yanke ya kosakana te Denise Nakero. Asala vraiment ya minene. Asala vraiment ya minene naza koyebisa yo botuna bana Bruxelles botuna aza penza yanke ya kosakana te. Donc yende kaka pendant même na kata couple na foyer na bango yende mtazaki yende balabaka moi ça la taka pantalon na ndako yende mtaki toujours na dernier mot yende mta dirija kana surtout évidemment bon luka mobile na pas za na ye mongol yango na azai ko profiter ça la rapidement a continuer na yango tilelo mais wana akangi ba clé na nini bozo mona ndeni baza ko potana ka bango mibale ndeni baza na concurrence na musika oya lobabo ya kinde boya zonga baza ye vraiment ye par rapport ya mobali aza koyoka kakapo ipolite kanambe aza na ye mingi réservé aza mingi na kata ndako abimaka te mais ndenge sikoyo Olive oyo parce que Olive aza na makila ya bacongolaise ata moke te Olive aza parent moko angolaise parent moko rwandaise ndenge Olive aza kotambolaka wana koya kosala bainauguration gauche kokendaka na droite boye Denise aza komona baotya mpenda écran ya monene liboso ekoleka te mais akosala ndenge nini mpo asilisa yango akokoka te mpo na baaccord oyo Félix asinya bakoki kotouche na suki ata moko te ya membre ya famille Kabila baonopotanaka na babiloko ya mike bongo. Merci. Matondo mingi mwana mboka Bobo Congo. Pour finir, tolandaki ministre ya communication na kombo ya Patrick Kimuya ya kosenga na bakongolais ete bakoki ko critiquer président de la République na lolenge ya kosala politique na ye na bokambi ya mboka na biso mais kasi o babengi commandant suprême boyi ko critiquer yete kosala ba critique te surtout na ngonga oyo tozali na état de guerre mutune yali est-ce que toza na état de guerre parce que toyebi ete ezalaka
président de la République mutu akodécréter to akodéclarer ete toza na état de guerre nanu tolanda yango te toyebi ete tozali kobunda na Rwanda azali koagrese biso mais officiellement on dit déclaration wana esalama te mais oyambi ndenge nini makanisi wana ya ministre ya communication Patrick Mouya yango wana na koyebisa yo mama il ne faut pas kobengaka bato ya bongo bamédiocre ya bongo faut pas kobengaka bango baministre ye aza sinistre aza vraiment sinistre mpona Congo aza tellement médiocre que déjà aye koloba yango atanke ki ye azali porte parole ya gouvernement comment ke nokoloba makambo ya commandant suprême ya armée azali porte parole mpe ya armée comment ke nokoloba makambo ya président ya président est-ce azali porte parole ya présidence aza sinistre il veut se mêler de tout alinga sala plaisir mpona kobatela kaka kwanga na ye mais ayebi bien ke azali kokenda terrain etali ye te soki bozali na état de guerre mais ezalaki te en plein état de siège esika oyo Félix ye moko soki commandant suprême esika akendaki kolobaki armée na biso na kati nango eza na bacorrompu eza na bainfiltré na baincompétent aloba yango te na pays na mboka libanda toyokaki te Félix abeki des problèmes ezoleka na Congo ezali mpona bamilitaire ya FARDC wana na kati ya ple ya état de siège oyo ye moko Félix adécréta ye mu ya koloba ngo ezokoloba tanki omona bacritiquer commandant suprême te na ntango oyo armée osalaka babuzo baboye ye azali commandant suprême ya armée wana atanke commandant suprême azali na service ya renseignement militaire bobengaka demiap ezali mpe mpona kosala renseignement kokengela mpe bafrontière ndenge nini sikoyo ba M23 baza kouta libanda bakatisi si bakangi bunanga da demiap eyebaki teke M23 za kokata azoya kokota wana mais wana ezali faute ya commandant suprême patala bacommandant barégion baza wana koma pendant état de siège mozwi administration ya région bopesi yango mpe bamilitaire eke bamilitaire wana baza kodirige tout y compris renseignement militaire na renseignement civil mais M23 baza kokatisa bafrontière na baminduki ya kilo na banini bakoti na kati ya Congo bino boyebi eloko te mutu moko mpe azali puni te ti lelo mutu moko aza sanctionné te par rapport na yango puisque eza nango circulé y a rien à voir mais pour critiquer Félix te parce que azali commandant suprême ya armée oyo baza kokufaka na Congo kuna baza banzini bato baza kokufa baza kokota baye bakoti babomi bakomole basali nyonso tout toloba te poste questionnaire te tokocritiquer commandant suprême ya armée ça vraiment des choses qui énervent matondo mingi mwana mboka bobo Congo tokomi na suka ya émission na biso pour finir présidence ya République démocratique du Congo batalisi na bakongolais ete lelo République démocratique du Congo ekomi désormais officiellement les 7e membre ya communauté des États d'Afrique de l'Est oyambi yango ndenge nini oui officiellement Tshilombo ateki Congo ndenge ye moko alobaki ke Congo a gagné 6 pays mosusu alobaki yango tobunda te towela mabele te po tokomi munene tokomi tobakisi bapays mosusu tokomi bapays munene soki botali na baaccord na bango bauti kosigne sikoyo na Luanda balobeli RDC lokola région babi baexploitation ya minerai na région donc RDC komi lokola région et puis esalama selon ba souveraineté nationale. Donc, le pays ne se trouve en RDC comme la région. Le pays ne se trouve pas exploiter la minerai dans la région, mais pas ça la yango en respectant la souveraineté à RDC. Donc, il a ici officiellement que Félix a teki Boka. Bon, donc, il a teki, comment on appelle, organisation sous-régionale, et ça dit, puis, on va aller tous adhérer. Et ici, on a beaucoup de Félix, mais tous déjà dans SADC, tous en Afrique centrale. Tozalaka déjà na babilo kona nyonso tout tozalaka mais bato na baza na influence te bongo lokwa nde ba oyo baza na yango bato na ba minerai na biso bayaka ko exploiter yango te lokwa nde ba oyo baza kosala comment koyi koya kosangana bato oyo depuis 20 ans oyebi ke balukaka kokota na mboka na yo mpona bazwa minerai oyebi ke baza kobomaka peuple na yo mpo barepeple bango baremplace bango na ba oyo ya bango mama naza napesa kutu nafongola parenthèse naza na collègue nanga moko mosala rwandaise Nathalie mobali na ye azali militaire azalaka militaire aza tuti anglophone nde bango babengaka azalaka militaire ya Paul Kagame depuis na Uganda sika bazalaka abunda guerre na bautu ya Biarimana aya na Congo
lelo tozali koloba boye nga na yo mobali na ye azali lieutenant colonel na Congo sikoyo autaki kozala na problème mwasi azali azalaka awa asombeli ndako na Aubervilliers mobali autaki kozala na problème na moko ya bakonzi na ye c'était qui encore j'ai oublié le nom en tout cas alobaki yango azalaki na problème moko ya bakonzi na ye oyebi comme sanction bapesi ye eza nini comme sanction bakotisi ye boloko te un militaire congolais bakotisi ye boloko te balongoli ye te comme sanction bapesi James Kabarebe badeside ke bazongisa ye na Rwanda na armée rwandaise bazongisa ye na Rwanda mpona mwasi eza lokola malade longi bakufeli mutu na Congo nde esika bazwi tout esika batongi bahotel na bango na Rwanda bakóma na mbongo ebele basombi na ndako ya Aubervilliers awa a partir ya Congo ndenge bapesi ye punition ke azonga na Rwanda bango mpona bango eza mpenza drame familial azongi na Rwanda kaka ye mwana mwasi wana ayebisaki ngai likambo oyo balobi ya muya ya toujours le sinistre muya alobaki likambo ya Kinyarwanda comme l'une des langues congolaises mwasi abi na ngai collègue wana abi non muya ya kosi te ezali ya solo mpo ye qui est une rwandaise alobaka yango mpe bien que avanda mpe mingi na Kinshasa alobaka lingala alobaka chiluba baswahili alobaka mpe kikongo mais ye en tant que rwandaise awa aza mpe na passeport rwandaise akendaki na Masisi na baélection ya 2011 ya 2018 ans ko se faire enrôler tango akomi na Masisi po enrôler ça mais na 2016 je crois tango akomaki kuna na abi tango nakomaki na Masisi na bureau de vote bato nyonso baza kuna balobaka ya Kinyarwanda donc lokola bato nyonso baza na Masisi kuna balobaka Kinyarwanda yango wana mpona ye Kinyarwanda ezali mpe moko balangi yango omoni ke baza kolakisa yango ke bazali kosala politique na bango ya remplacement ya peuple bagrand remplacement bazobonga bakongolais bango baza koyaka na baélection ya nanga batikelaki bango moko bagérer tout côté kuna tout rwandaise kele azwi mpe avion awa ti ake na Masisi akei mpe kuna azwi mpe carte de lecteur na ye avotaki mpe wana Félix ayebi yango très bien mais azali komema pays mobimba ke okotisa yango na babinoko tobosanaka yango te mokolo oyo banomaki Félix électoralement donc Félix akomaki wana otala bamessage ya félicitation ya Rwanda baloba yango bien sikoyo bafélicité nsima basengi na ye akotisa Congo na EIAC ezalaka volonté ya Rwanda donc Congo a gagné le Congo officiellement le Congo est parti. Voilà. Mwana mboka Bobo Congo dossier oyo toutaki kolanda mikolo milekani koyoka ke Tanzanie azali ko menacer mboka na biso na lolenge ya koluka to pe kolinga koteka oyo ezali bongo ba maison préfabriquée na biso aux enchères. Est-ce que République démocratique du Congo ezangi misolo ya kolongola ba maison préfabriquée wana lolenge jamal azala koloba eya na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo alors que azali kobimisa misolo ko décaisser na caisse ya l'état pour na maimatali concert to qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Non, biloko wana ezali kaka tout ça ezali parce que biso ba peuple congolais tozali exigeanté toza vraiment exigeanté toza rigoureux tozali vraiment exigeanté et pas ya bato oyo baza ko gérer ba mbongo na biso ya ba mbongo na biso mais baza ko sakana nango mais biso to senga bango ba quantité toza exigeanté bango pona bango objectif ezalaki te ke ba maison préfabriquée ba tonga banda ku ndenge ezalaki non c'était une occasion une opportunité qui se sont créées pour na kara ba benda bambongo wana ba kabola bambongo balia bambongo na bango esili le reste pour les talibans au soute babimisa sumbongo mususu bakizo ba mabaya wana baya kusala subanda kubana bango baza na taona te bango baza koluka ka ba cop su opportunité mususu deni ba ko sala ba cop su ko sala ke balia ka laka bambongo bango basali ba chire gelu banini ba sala ba projet mike bele baza olela le bambongo mais oyo wana simbongo na seli ba kabola ki babimisa su non pas ce temps là non franchement ils n'ont pas ce temps là et tant que peuple congolais au kozalaka toujours tant que biso ba peuple congolais na milongolisa te ata soki le longa naza résistant et que naza ko benga bandeko na ngabo telema tant que biso ba peuple congolais tokozalaka toujours passif tant que tokozalaka toujours ba spectateur tant que tokozala exigeant te pa ya bato bazali kosalela ba mbongo na biso tokamwa te ke bato basala ka biso ka ndenge tuza komona kawa basala biso ka ya minene
toka mote. Matondo mingi mwana mboka Bobo Congo tokomi na suka ya émission na biso mokolo mwa lelo commentaire mukie na maimatali embargo d'armes hein, pour déjà mikolo elekaki toyokaki bayebisaki biso ete barenouvelaki une année lisusu ya embargo ya kosomba minduki ya gouvernement na biso au même moment ndeko Adolphe Muzitu na bato misusu bakoloba na bakongolais ete embargo esila kolongwa depuis 2008. embargo militaire oyo tozalaka nango na Congo ezalaka héritage ya Kondo Etienne Tshisekedi de triste mémoire. Embargo oyo toza na yango ezali héritage ya Etienne Tshisekedi. Embargo wana balezaki yango na 2008 ya solo parce que kala tozalaki na embargo ya militaire nyonso. Na 2008 bayi koalege yango batikaki biso tokoma kosomba baembargo ya baéquipement policier, bakano ya mai ya moto bapolicier, bamatraque, bagaz lacrymogène, baarme oyo bapolicier basalelaka banini yango nde baautorizaki tosala me baarme lourd ya armée ti sikoyo batikalaki kolongola yango te batikala kolongola embargo wana mama soki tan soki okopesanga 2 minutes bato bayebaka te embargo wana moto asengela biso Congo embargo wana ezali Etienne Tshisekedi mpona nini mpo na eloko bamindele basalaki cop na bango nde bakosaka bato babimisi likambo moko ya lokuta oyo babengi massacre ya Lubumbashi oyo étudiant moko moto akufaki ekokondo ilombe en tout cas paix à son âme moko ezalaki déjà un de trop basali makelele mobutu abomi baétudiant lititi mboka bazobomaka baétudiant ya baluba soki batuni mokala lititi azomiti mboka bakosikosi poneti bakoma na komi yango awa esali makelele à l'époque union sacrée oyo ya Etienne Tshisekedi porte-parole na bango Ngund Karlibon batamboli monde entier kolobaki fo basanctionne Mobutu abomi baétudiant asali et pourtant ezalaki eloko lokuta ezalaki mambo lokuta ti embargo wana bapesaki biso bamindele baaméricain bayebaki te ya bango bayeba eloni badécréta embargo wana na 90 na 94 baatake Rwanda na 96 baye koatake biso mokolo mosusu ezali tokozongela yango. Merci. Matondo mingi mpona kopesa biso ngonga kosola na yo mokolo mwa lelo message na yo na mokuse vraiment na baye nyonso bazwaki libaku ya kolanda yo mokolo mwa lelo. Message na ngai na mokuse nazali kopesa mbote mingi na ndeko Yves Buya esika azali na prison ya Makala nazali kopesa mbote mingi na mwana mboka Berkati Idegu esika azali na prison na Goma ye wana azali balider bawana bazali baprisonnier politique bazali baprisonnier politique et des prisonniers d'opinion tozali vraiment na soutien nyonso tout soutien na biso nyonso tout epa na bango batia motema ke un jour eleko nyonso ekokaka mokolo ezali kaka mpe bato dimaka baoyo batie bango na boloko lelo lobi mpe batiaka bango na boloko lobi mpe bakokite kozonga na likambo te bayika kaka tu. Merci. Matondo mingi bandeko balandi ya Plus Clair Télévision la chaîne de vérité tozalaki na esengo ya koyamba mpona bino mwana mboka Bobo Congo azali bongo vice président ya CCDP po ete tosolola mboka tosola mamina atali mboka na biso République démocratique du Congo mituna ezalaki bongo ya biso biyano ezalaki ya ye me kasi yambo tokabwana complètement elongo na bino na kati émission na biso ya mokolo mwa lelo na kopesa matondo mingi na baye nyonso tozali kosoutenir Plus Clair Télévision de près ou de loin pour continuer na kosabone na kopartager mais surtout kolanda bavideo na biso surtout bapublicité ezali koleka na wana ezali lolenge ya kosoutenir biso mingi makasi koleka po ete tocontinue kokoba na koinforme bino en temps réel malgré bamultiple difficultés oyo tozali korencontre. Merci na popola yo mbozongaki nsima caméra quand merci na Christian Bopate les référendums depuis Paris, merci na Cordo Bimafuku Joël Bonago chasseur d'images, joyeux anniversaire encore une fois de plus na Jean Bembe West en tout cas inane oyo ebakisami na bomoi na yo ememela yo esengo kimia ememela yo nyonso ezali ya malamu oyo motema na yo ezali kodésiré. Merci na Félix Mbatika papa Laurent Bongonza depuis France motema mama Ani mais aussi un bon séjour toujours au pays papa Laurent Mbo motema mama Ani ekila mpe na baye nyonso oyo bozwaki libaku ya kolanda biso osepelaki na émission like mpe partager ezali mbala liboso olanda biso kobosana te na kosabone na kati ya Plus Clair Télévision la chaîne de vérité. Au revoir.